Bonjour mes chers abonnés, bonjour aux téléspectateurs, merci na ba oyo nyonso ba s'abonner na 5 trophées, merci na bino nyonso ba kolanda émission oyo nzamba lola pambola bino, pour faire abonner les autres pour que tokoka ko avancer na makambo oyo to solola ka pona Congo. Tokutani après générique. À tout de suite. Bandeko balandi mbote lisusu Congo na biso eza pasi lelo nazosala émission oyo na motema pasi nayebi te soki toza ndenge nini na mboka oyo ya Congo. Donc gouvernement il y a 18 ans ezaki nango traversée de l'ombre, de vallée de l'ombre de la mort. Téléphone nanga eza saturé na ba message bazo tindela nga ba image eza horrible. Misusu elelisi ngai mais komona ba congolais bazozwa conscience te nayebi te. Ba image wana soki na chango YouTube ako bloqué. Ya somo ba kolinga na privé na tindela bango ba image wana. Ça fait 3 jours téléphone nanga bazaka kotinda message, bazaka kotinda ba image, bazaka kotinda ba image. Ezo sala pasi congolais a komi na motema makasi, congolais azangi mawa, congolais na ebite to benga ngo kindoki, to benga ngo kombo nini, to lukela ngo kombo po gouvernement à 18 ans, to lukela yango kombo ezaki na ngo gouvernement te yango kanzo benga ezaki traversée il y a vallée de la mort, gouvernance il y a 18 ans. Comment batu boko koma na niveau vivre na ba cadavre na kati ya ndako? Comment yo mutu ko yiko sala morgue na kati ya ndako? To komi na niveau ndenge nini bandeko? Tokomi na niveau ndenge nini bandeko eza pasi motema esui tobungisa batu babungisa mibali babungisa bapapa babungisa ezalaki ata nde tozali koyoka nini ba fausse commune ya koyoka eza ndenge mosusu na ya komona. Entendre et voir c'est des choses différentes. Eza somo. Est-ce que tous les bateaux nyonso yo gouvernement à 18 ans? Baza vraiment ba congolais? Baza vraiment na mitema oyo nzamba kela biso nango vraiment. Mutema ya musuni. Est-ce que batu wana tanga bavanda ka bazotala bana na bango? Bazotala bandeko na bango? Bayokaka ndenge nini? O biso to sali so basali yango na mwana na nga. O biso to sali so basali yango na ndeko na nga. O biso to sali so basali yango na ngai. Être humain lokoloka ya bokonzi ya mokili oyo. Oyo po kokufa bokondo ata na 10 francs na kati ya tombe na ote. Quel témoignage okotika na sima na yo ya bana na yo? Otika bana na yo oyo boti na condition nini bana no bakozala ndenge nini liboso ya bato parce que tu vas finir par mourir. Personne n'est éternel dans ce monde. Personne ne va rester éternel. Vanité de vanité oyo nyonso biso tozali koluka na mokili oyo. Ba compétition nyonso tozali kosala. Nga na bomi autant, nga na zana autant na banki, nga na zana lupango autant, ndaku na ngeleki ya batu nyonso, nga na lataka griffe, nga iboye. Au finish, bakunjo na 1 mètre. Bakopesa yo lupango mobimba te po bakunda yo. Et ça ne va jamais profiter. Si ka bakunju yo mbongo ekobota te. Bakobenga ko ebembe ndenge moko na moto yo bomaki. Ndenge moko na mutu oyo longola ki na mokili. Mwasi yo abungisa mobali na ye. Bano babungisa tata na bango. Bandeko babungisi être cher emso zalika baoba na bango.
Est-ce que bon mitie na place ya batu wana bino batu bozo boma? Eza nini motema oyo Nzambe batu bakoki kozanga mawa na mokili? Bandeko, natali ba image mosusu na leli. Ezo kamusanga omoni journaliste mosusu na yoto fula ka nyoso tamba zo finga ka nyoso ayoka ka bien azo tweeter pa azo bake azo comparer situation oyo na ya papa Coutinho Fernand o ba yako bwa kele pe ba arme yango wana gouvernement ya Félix pe zo sala bongo ba bwa kele bango ba arme ba kosi ba arsenal wana tout un bataillon babwaki ba arme na kuna na nini oyo na Lubumbashi babwaki na Kolwezi kaka na banda kwa mutu moko wana bayeko bwaka lisusu awa na Kinshasa o comparer situation wana na ya Coutinho pour le baké gouvernement Félix eza ko employer même méthode na gouvernement ya 18 ans bande ko ba Congo likoloka ya mbongo buzolinga ko mona réalité en face té likoloka ya mbongo ozoyoka pasi ya bandeko no bakufi te yo journaliste ozoloba bakangaka yo pe micheke na tango bakangaka yo wana oyebi makambo basalaka yo bahumiliation bazolongola bino bilamba bazokanga bino bafoto boyebi yango siko micheke baninga batikali kobima place wana te balukaka bango ti lelo babwaka bango lokola bambwa babwaka bango yo bimi na place wana. Est-ce qu'il faut minimiser la situation? Est-ce qu'on met na place à ma famille wana bazo kapasi yo zo tweeter bongo? Oza kolokate Nzambe na bomo. Bandeko na yoki pasi. Soki nano obi soko kufeli mutu okundi yese yo biso bantu. Okoyoka atuku banda koyoka pasi. Mais okendaka na tombe ne un jour. Okolongola ta matiti. Osalela ta pierre tombale. Okozana mwa soulagement moko. Mais soko bongisa mutu des années oyebaka te akufa. Akufela na condition nini? Ezalaka nde etikalaka. Donc vie mobimba ya mwasi wana ya bana wana ya famille wana mobimba. Est-ce que vous pouvez mettre na place ya ya mwasi ya Fidèle Bazan na bana na ye? Est-ce que vous pouvez vous mettre à la place ya Chebeya ba bomi mobali na yo ba humilier corps na ye ba tieni bana ba mona nudité ya tata na bango? Nous sommes de Bantou, soyons sérieux. Pour na nito komi na niveau pour ne bato ba komi na niveau de koloka ya bokozi ya mokili ba kokundo na ngote bandeko eza somo pendant que na est bazali koloba ke ba soldat na biso bazaki infiltré. Combien de nos militaires ba kufi pour bazaki na ba armement te, mais ba armement bombama na kati ya bandako ya bato. Bo sepeli na bino ba soldat na biso ba kufa ba kota na ba risque comme quoi ba armement ezate. Mais oh nous ces autres manaba ceux qui na munda kwa mutu moko ebimi boye e bongo na bandako ya bato nyonso na ya 18 ans eza nini pona ni boko koma na mutema oyo toyoka ba mususu ba boma bato place wana ba chango terrasse likolo wana. C'est pas pour rien bon na shade bazo bimise na ndako tanga zo bima na ndako apikola ba caro apikola ba courant ezaki mascarade. Peut-être yepe ayebe loko asala ki place wana ti azolongola ba caro wana parce que to yoka pe ki entre bango wana ba gouvernement 18 ans bakunda bato na ba mapango na bango bakunda bato na ba ferme na bango pona nini? Vanité de vanité. Sko mbongo pe bokolia ngo na kimia te okomi lelo awa lobi awa ozolia mbongo na bo petete okokufa pe lelo tiki bana na yo na caché nini bana no bako vivre na kimia na mokilo yo ondimi na yo régner na yo opérer ya bana na yo. Na monaki dernièrement mwana ya Saddam Hussein oto bando benga Saddam Hussein mwana ya Mobutu
Ba dégâts non soit sala. Moi ça les cas qui na télévision se poser ma question. La pauvre n'arrive même pas à répondre. Na oyo tata na sala bato. Et puis il est courageuse à l'équipe na télévision. Mais est-ce que bana na bino? Bana ya ba dignitaire nyos ba gouverneur à 18 ans. Ba kotambo la tête haute. Na Congo? Ah nzambe, bandeko. Nazo tchele bino vidéo bokomona. Na tchele bino ka unkie. Po oyo misusu wana so na tchele bino. Aucun sensible bokomona. Ça fait 3 jours nazo zanga pongi. Une descente effectuée par les services urbanisme et habitat, accompagnée par la police militaire de la ville de province de Kinshasa et d'autres services, en date du 30 août 2021, à la résidence gendarmerie John Numbi, située au numéro 5 des avenues des Orangers, dans la commune de la Gombe. Une saisie importante de quantités d'armes de guerre comme mortier 60, mortier 80, PKM, AK-47, lance-flammes et autres, a été trouvée dans la dite résidence, et ce, à la surprise générale de services de l'habitat, constatant l'existence d'une poudrière à la résidence privée d'un chef militaire. Poursuivant les investigations, une autre descente a été effectuée en date du 1er septembre 2021 et cette dernière a permis de constater l'existence de plusieurs cartons contenant des copies des procès-verbaux et d'autres courriers dans les dossiers affaire Éric Lengue, de l'assassinat du défunt président de la République Laurent Désiré Kabila, de l'affaire Bundudia Congo et l'assassinat de Tchebeya et son chauffeur Bazana. Plusieurs photos de personnes inconnues ainsi que des images sur la mort de Tchebeya. A noter la découverte dans la dite résidence d'une chambre bizarrement équipée d'un lit d'hôpital et d'un grand congélateur aux odeurs de corps humain. Sur instruction de l'auditeur général, les échantillons ont été prélevés par la police scientifique pour des analyses approfondies. Bato bazo tite na pona bobongisa bato te. Botu na babiso na lukaka petite sœur na nga ti lelo. Ne bate ba bwakela nga ye wapi? Na ye bakate ba sabota corps na ye ba futa bato isa akota na mbiscade oh donc ce ko bongisi mutu mituna ba question ma pauvre mère akufa atikala ko mona isika bakunda mwana na eta kuba iko kende ko tambola tina na ba libongo ko luka ko tuna par-ci par-là to luka to tuna ti lelo tozo a réponse te mais bato basala ke ndeko na biso na bunga ba vanda na kimia. Boyebi pasi wana te. Pasi ako kufele sala ka pasi oyebi ke na kufeli na kundi. Ndi na kundi pauvre mère na nga. Na yebi ke tombe neza quelque part. Mais oya petite sœur et sala ka pasi makasi parce que oyebi te na condition ni na kufela. Nani afuta bato po basali loko wana. Nani abomisi siye. Bandeko. C'est facile de commenter, de commenter par réseau, vous pesa bato na raison, vous pesa en crédibilité. Congolais mutema ninyo bokomi nanga. Mutemo wuti wapi, vous pe courage à koloba. Nzambe, mawezanga na mitema bato mawezangi na mitema ya ba Congolais. Bato ba bomi de ba komi ba donneur de leçons. Bato ba bomi de ba komi. Donc nyonso oyo Nzambe ka alinga kibiso. Pe azo continue ko linga biso. Ata président tozala na ye oyo. Azaki na danger pa azaka na danger. Ti bato bazali ko tia makelele. Ti bato bazali ko tia makelele. Akosala lelo côté, akosala 6 mois te, akosala boye, ba maligase, ba mona ba mabunda ba tambo moi ba zuzu ba place pour na ko remplacer. Ezala ki coup d'état bazali ko bongisa. Mais Fachi nzamba lingi yo. Nzamba lingi yo penza. Po oyo nyonso oyo. Ya mwana ba linga ba saboter ba institution, ba sanga ina ba opposer le côté musique alobi, nous allons faire, musique alobi que nous allons tout faire pour semer les sécurités pour investir ba yate. Ba yebaki. Oyo nyonso ba moni yango na ndako a Numbi. Ba yebaki. Oh nyonso ba yebaki donc ba muzitu ba fayulu ba yebaki ba zoko luka ba mona ba shone na ba mbongo na ba katumbi congrès nyonso ya Genève wana ba yebaki ke Félix akoomela te yango bazali ko luka trouble bazo luka ba marché pour soulèvement populaire ba yebaki comme ça tango ba ko sala bongo al Arsenal ebima pour tout un bataillon avec tout ce qui se voit là.
bazali capable ya ko renverser pouvoir mais baza ko luka kaka ya ko baza ko utiliser ba fayulu ba nini ba katumbi oya loba ba distrait fachi donc trouble bi ba tozo na sous na kata ba loba to yebisa ki binoni akokite biso ba to chaki ye wana eza kope na biso to simbise kaka poto ya ko récupérer pona nini mawezangi na mitema ba congolais pona nini bandeko nana pasi na ba video oyo komona mutu lokola shebe mbo bazozo mutu lokola chose me boboti bana bobite ke makila ya batu wana nyonso bato bazo lelaka et kokwelaka na mitu ya bana da Bible parce que la Bible dit que la malédiction est landakati na 4e génération. Bana na bino bakofuta makila ba congolais. Bana na bino bakofuta makila bato bobo mamuntu nyonso ayebe ka simba makila akofuta ya soki ya futa monte bana ne bakofuta ya tina 4e génération na yo. Pona nini siko yo zaki bino bozaki bilombe bozo bata makasi pone bo affronter pona nini bazo bengisa bino bozo boya bozo kima bozo bata mbongo ngo siko komi ko liamo ya kobata bolala ka pe pongi okangi misola li pe pongi mwana wana ya mwasi wana na monde bazo auditionner wana soki bande kone ba reconnaître ye olali pe na ndako osali moko olali pe okangi misu okomi pe na ndako otali mwasi na yo otali bana na yo osepeli kinya na motema nzambe bana mitime bato bana mitime yango wana ezalaki so bato balingi basala marche bozoloba tala foto ya famille na yo tala foto ya mwasi na yo tala foto ya bandeko na oto une fois ça koloba ke tokoboma bino tokotia bino na frigo donc avo bima tala de komona ya suka yo komona famille no yango wana tokotia bino na ba frigo tokoboma bino tokopesa bino na bambo tokopesa bino na ba crocodile et ces gens là les là baza ba donneur de leçons na ba mission na ba acolyte na bango congolais tozala bato bato abonde boluka bazonga na pouvoir mutu lokola Katumbi azonga président boye pasa na bato ba 100% bazali ko repasser bato boye pasa na a participer na gouvernance ya 18 ayebi biloko oyo ba pratique oyo mozito ayebi biloko oyo bandeko na yoki pasi vanité de vanité nyonso tozali koluka siko ememeli bino nini bo gagner nini est-ce que bokozala na kinya siko bozo kima nini bo vanda bino bilombe bozo banga liwa pona nini boya ndenge moko bozali koboma bato bino kutu bakoboma bino te bakotia bino kana prison bino bakoboma bino te pona gouvernement oyo ya Félix oyo Félix azana motema wana bino bozana nango te bino bozali na mitema te bozali na libanga na place à cœur du cher bino bozaki na pierre otali bana na yo oyoki mawate Bible lobby à quoi sert de gagner richesse à mokili oyo na simo kokufa pe okutika yango mutu mongo te bakondaka na bozuna bo bandeko botala video bokozonga John Numbi alobaka naza agnote donc azaki lou. Ils induisent le président en erreur. Je ne suis pas un agneau. Donc bato bazaki na arrogance pour ebi ke bakoki kosala biso nyonso bango balingi to perdre ba camarade to perdre ba connaissance to perdre ba papa baninga na biso to perdre ebele ba étranger ba koti ebele pe ba congolais bazo ko bazo remplacer bango na ba étranger basaki sûreté que gouvernement que kolongwa ils s'attendaient pas à ça ba ibaki ka ba ko botola makambo elekaki na nini oyo
na Brazzaville. Oh, les gars qui na Brazzaville, le 5 juillet 97. Nde bakanisa ke nye salle ya lisuba na sasu. Mais Dieu est en amour. Habité. Banyoko memi. Banyoko mananzala. Banyoko manakoboma na ba poison. Banyoko manaboy. Te bazona no mwa kinya. Mon temps aux hommes congolais de fungo la monoko na ye pour na ko défendre bateau va faire partie de la gouvernance il y a 18 ans. Hein? Sous l'ombre de vallée de la mort. Vous avez battu la bazonga lissus. Vous andoki. Wabandoki makasi. Vous avez andoki. Vous avez fait ma tcho. Bande ko bolani vidéo na bomoni. Anzambe na bomoni. Comment ça peut-il au kotonga morgue na ndako na yo? Ba dossier où ils sont censé kozala na tribunal na justice. Et se retrouver la carte na ndako na yo. Tout le monde a dit numbi ko samba na makambo chebe ya comme renseignant. Pas comme accusé. Ayebi makambo chebe ya te. Tout le monde n'a pas tout ko samba. Nous avons dit bah oh bah samba ça va mususu ba commanditaire vrai. Ce que ba dossier o boko loba nini. Boyoka passer à batou nzambe na ngai. Mais muzitu na failli ba ko lobela makambo te. Dossier sensible ba ko lia bango. Muzitu na failli bazana pona ko distraire batou. Na ba journaliste ba lelele si bango mbongo bazo tweeter buzoba lelo boza na état de droit liberté d'expression bozo vanda pe bozo sala bémission la lipe kinya na ndako à l'époque de Jikaka okolala bako tumbelo na kati ya ndako bako boma yo na famille mobimba Frank Nike journaliste au babomaka yo journaliste ozo tweeter ozo baki bazo kosela John Numbi ezandenge basala ki passer Coutinho sika zali a kosepela na yo o atikali lelo paralysé aola ndaka bakine a kosepela na yo na biloko yo ozo loba journaliste oyo likolo ya mbongo boteki molimo faki niki oyo babomaki na Mombele le 3 novembre 2005. Na moi sinaye. La pauvre dame, qu'est-ce qu'elle avait à voir? Papa nga na lobi bozwa oyo hotel batindi biso ka to bomayo. Ba bomwa papa wana. Bana ya journaliste oyo. Ba mona tweet na yo. Hein Peter? Et ça la ko isengo ba sanzola kayo. Et ça la ko isengo. Yo bakanga kayo peti okape ko kufolo ko baninga oyo to kuti to moni ba photo bakanga kayo peti est-ce que natanga fati ozoluka ka bakanga yo po OCP lelo so ba interpeller na tweet na yo bokolo ba charnement mais tango yo zoloba ozokota makambo yo ke bazo monter coup nde basala ki passer Coutinho donc yo yeba ki nde ba monter ki coup et pas passer Coutinho. Mais ndeko ene na yo ya musala baboma yena mwasi na ye. Est-ce que Nathan a fati? Il y a un journaliste babomi nde babomé Frank Ni na 2005 na Mombele. Pourquoi qu'on raisonner? Ah Congolais. Congolais zanini ko. Congolais zanini. Hein? Ndako ya mutu transformé na morgue. Ndako ya muntu transformé na salle d'audition. Ndako ya muntu frigo to tchaka biloko akole comme ya ko tcha batu. Siko batongo ifaki bokata po boliaka o batongo bozali ko bwaka bango ndenge nini. Eh sambe nzambe na ngai bekana biso za wapi. Mwana mwaso ndenge afani boko koyokele mawate asimi mikro na ya jeune ko koyoka mawate ka kozala ndeko na yo. Akokozala ta cousine no ya musika. Auditionné pe na sima pe bo cheveux. Tout la 2019 nani o parlementaire debout oyo. Il y a IDP salwa ki kenanda ko John no bezana micro moko jaune micro na soko bazo auditionné ils a déjà empoisonné
Après audition, 1 heure de temps, il faut couvrir. Bato balobaki a lokuta. Lelo mekwa ne bimi. Oh, to banda ko yoka. Lelo to komi ko vivre yango. Quel scandale. Pour nani mete mama bebo ye. Soki siko nanda kwa John Numbi wakochi bo. Ebo na kinga kate koza ndenge nini. Ebo pa ya kose ko ekozala ndenge nini. Ebo mo pa boshabe ekozala ya ndenge nini. Makabo bunu ya Congo oyo. O makambo shebe ya kufela ki oyo. Ebo ya Kasai. Kamo ena sapo. Bokanga ba jena ngana ya IDPS lokuta bo monta. Bakolo montage. Ba jena ya IDPS bokanga bo ba Jekobe ya. Bokanga bana mibali bana basi. O bangonde basala kama makambo kamo ena pesa. Bana na bazaki na eloko nini wa keno kosala instruction kamo ena sapo. Lelo oyo. Biloko ebi ya bundia Kongo eboka mo ena sapo. Nyonso ekozala ka acharnement. Je suis sélective, maman Olive. Je suis sélective, Katumbi. Hein? J'ai mon deck qui n'a pas eu courage à causer la vidéo qui était des sièges et nul. Mouto assassin oiseau konuka baboma bakasayen. Donc un assassin a eu courage à coller la télévision pour la koloba. Il faut ça comme ngayo boko sala ngani. Bandeko. Ata justice à mon qui le s'occuper na yote. Justice à l'ole ko s'occuper na yo que ça charger na yo. Justice à mon qui le kokotoze lombe. Mais justice à lola. Et qu'on rendre ridicule. Bon, mon ndi ba comme ridicule. Bandi marité hein. Bo bimi ba ridicule. Na minito yo ata bande kwa ya Pierre Numbi, ya John Numbi wana. Nana kufungula sumu no kwa koloba. Nana kolinga bala kisemu sabike ngande ndende kwa John Numbi. Bokomi kuvibe na soni na kobatama. Bomo yende nzamba livrer bino un spectacle. Bomo yende makila ba Congolais gangi. Makila ba Congolais gangi. Bobomi me ya suka gangi. Makila ba Rossier gangi. Makila Thérèse Kapang. Moi sabato za linga koma mamelo. Lisumu nini asala po bobo mai. Rosi mukena tiki mwana ne bebe mwana wana jeune mwana akoma jeune fille ayebi tata na ete. Lisumu nini basalaki bandeko bolandi ba video oyo bomona mitema mabe ya ba Congolais. Ezo sala pasi. Congolais to yebite. Ils passe. Et du kapé na kangama awa. Na makambo ya musée. Ba innocent ba kufa na makambo ya musée. Nzoka batu basala ki makambo ezaki bato mososo. Komoni so nzamba linga livrer bino na spectacle. Mokomi nul. Oh, yeza vengeance ya Nzambe. Oh, yeza vengeance ya Nzambe. Fayulu na ba nani botika. Katumbi, to limbisa. Po yo perdre mwana te ou perdre ndeko te. Biso tozana pasi ya to perdre bandeko na biso. Yo yebi pasi ya ko perdre mutu te, ko perdre ya kufi te, ko kundi ndongo kundi papa na yo, okendaka na ba cimetière na bango, okende na Israël, okomona esika ba kundi tata na yo. Ozana Lubumbashi okende esika ba kundi mama na yo, mais ko perdre ya ndeke abungi, abelite. Oyebi te ba beta ki nzete na mutu, ba empoisonnaki ye, ba kataki ndambo. Donc ozoyeba te position ni na kufela, na position ni ba kundela ye. Ceux qui bantasa qui na batu mususu ye. Ceux qui ba chaki na fausse commune, ceux qui ndenge nini ye. Oyebi pasi wana. Bino batu bozo commenter. Bino batu bozo menacer batu bazo kosa. Oyebi pasi wana. Boko oyebi sa batu oyo batumba na IDPS wana ba kaisina bakunda batu wana sans formal. Boko oyebi sa bango makambo ba yoka bino.
Est-ce que ma famille a bateau va voter bateau va travailler à 18 ans? Ma personne va voir na bango. Est-ce que Katumbi osa sûr que yo comme président famille a aussi voté yo? Hein Mouzito? Famille a aussi qu'on voté yo. Famille a Thérèse et qu'on voté yo. Famille a ba combattant et IDP so ba kufa. Ba pese bino ba voix bino ba tu o bo travailler na gouvernement à 18 ans. Bino o bo travailler na gouvernement à 18 ans. Bande kwa bato du bundu da Congo bo boma ba pese bino ba voix. Bino bato bo boma ba kasaye na katanga. Eza nini ko ba katange. Bino bato bozo luka bo koma ba président na Congo. Hein? Batu yaka mwena saba pesa bino ba voir bino batu bo travailler na 18 ans ou bien bo fabriquer des bomesena ko passer à la force ko intimider ko beta ko boma ko repasser batu na mkongo na faire hein bandeko to suki awa nzamba lola batela nzamba lola continuer ko livrer ba ennemi na biso ba assassin ya mboka na Congo un spectacle boye comme ça biso pe tozwa conscience biso pe tozwa conscience ya koyeba nani oto kopesa foi na biso kopesa foi na sentiment te napesi merci mingi na bana na nga nyonso napesi merci mingi na babone na nga nyonso